Popolipon, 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 popolipon. Bokota na bapalin, badiaspora bokota na bapalin, bakombata bokota na palin, bacongolais boza monde entier na 5 continent, mokili mobimba, bosabone na Congo Dialogue Info ya sur eye kopesa masolo. Dialogue esengi boyokani, dialogue esengi bolingani, dialogue esengi tosangana biso nyonso bacongolais toza na monde entier. Tosabone na Congo Dialogue Info. Esika nini bokomona mwana mwasi oyo aye na idéologie Francine Ngembe? Losako na bana Congo à travers le monde, wabino mosakoli ya RDC, sentinelle ya RDC, le prophète surnaturel King MBLZ. Lelo tomoni motema mabe ya Tshilombo, motema mabe ya Tshilombo. Na kobanda nanu, stade oyo ezalaki homologué, oyo na lingala oyo baponaki na CAF, Confédération africaine de football, ezali Mazembe. Esengaki Léopard abeta na stade ya Mazembe. Tshilombo aboyi, alobi kobeta na nini? Na Cameroun. Léopard, baéquipe locale lokola baimana, bavita, apesi bango bakende na Zambie, bakende na Congo Brazzaville. Eza haine, la haine ezali eloko, motema mabe ezali fruit ya diable. Nous avons un diable à la tête du pays. UDPS ezali mal ya Congo. Mokolo UDPS ekodisparaître lokola Palu esili kodisparaître, bokomona kimia ekokota. Le problème au Congo aujourd'hui, c'est UDPS avec Tshilombo. Stade ezalaki homologué, aboyi. Bakambaka mboka na haine te. Tshilombo, tika, abanga Nzambe. Tshilombo mpe nakoyebi biso boye, toyebi makambo osali na mokolo ya lelo. Mwana mboka Salomon Idi Kalonda, conseiller spécial ya président Moïse Katumbi Chapwe, au représentant ya Ensemble kuna na Grand Kivu, akei kose faire enrôler. Otindi Dani Banza. Congo mobimba boyebi Dani Banza, Katange, Congolais Katange. Otindi Dani Banza, azwi plus de 500 wewa ya Baluba, bakotisi bango na avion ti na Kindu, bakei na fief ya mwana mboka Salomo Idi Kalonda, oyo akei kose faire enrôler, azwi mpe carte na ye. Azalaki na Mike Mukebai na bandeko mosusu. Baattaquer ye, ya eu deux morts et plusieurs blessés. Bao bazokufa na Est, ozobomisa basoda, ozobomisa bacivile. Oteki Congo, obengi force ya État de l'Afrique de l'Est. Nyonso wana, Tshilombo, totala kaka na miso boye. Chaque chose a un début, a une fin. Les balobi bien, les ténèbres ne régneront pas toujours. Tshilombo, okomi na suka, okomi na suka. Tika motema mabe. 4 ans, tu n'as pas un bilan. 4 ans, tu ne fais que voler. 4 ans, ozokende otika mbongo na Comore na Denise Nyakero, la Rwandaise tuti. Tu n'as pas un bilan, mais otindi Dani Banza, ozwi Baluba na Lubumbashi, otie bango na avion ti na Kindu, bake komenacer baboma. C'était but na bango, ezalaki baboma Salomon Idi Kalonda. Nzambe ayoka losambo totiaka bango na mabondeli. Il y a eu des morts. Bandeko na nga na Kindu, bozala elongo na ndeko na bino kuna na Maniema, Salomon Idi Kalonda. Courage, bakosala eloko te po okomi na suka. Congolais, bomoni bazoloba enrôlement. Enrôlement eza boye: UDPS, c'est un parti de terroristes oyo tobengi na lopoto terrorisme urbain. Na enrôlement eza boye, mais na baélection ekozala ndenge nini? Na baélection bokoempêcher bato. Namoni na panorama prophétique, bato bazokende mpo bavote. Oyo ya oyo bakovote Tshilombo, boleka awa. Oyo bokovote Tshilombo te, bokovote te. Bozomona biloko Tshilombo ozosala. Mobutu akenda, Tshilombo, Laurent Désiré Kabila akenda, Joseph Kabila asala makambo oyo ozosala te. Yo mpe okokende. Les ténèbres ne régneront pas toujours. Nalobaki no, yo oza ténèbre, nga aza lumière. Mwasi no Denise Nyakero na yo, botindi mutu mpo nakende na ngambu na bino, je ne le ferai pas. Botindi mutu nalongwa, nalobaka babienfait ya Moïse Katumbi te. Botindi mutu na bana kotelemela Moïse na boyi po Bible elobi il n'y a pas la communion entre les ténèbres et la lumière. Boza mitema mabe Tshilombo. Stade des martyrs peuple congolais pour na ya na makambo mingi ya koloba te. Eza troisième stade oyo ya monene na Afrique. Ya liboso stade oyo ezali na Afrique du Sud, ya mibale stade ya Maroc, ya misato stade ya martyr. Mais balobi ba toilette nango eza bouché lokola parti politique ya UDPS kuna na Limete, ba toilette eza bouché. Incompétence, incapacité, inconscience ya Tshilombo. Dani Banza olongoli baluba, ba jeune baluba ba wewa, bokotisi bango na avion ti na Kindu. Po bilenge ya Kindu toyebi bato bandeko na biso ya Est. Bandeko na biso ya Est baza violent te, bandeko na biso ya Est bazali brutal te, bandeko na biso ya Est babundaka te, baza bato ya kimia. Nord Kivu, Sud Kivu, Maniema, même même baluba bazalaka boye te. Na tanga papa Etienne Tshisekedi, baluba bazalaka boye te. Moto abebisi bandeko na biso baluba ezali yo Tshilombo. Moi qui vous parle, je suis Muluba, Mujila Kasanga mwa Tshimbawu. Baluba bazalaka brutal te. Okomisi baluba ba shekule, okomisi baluba violent, okomisi baluba ba bandi. Tshilombo okomi na suka. Foyer na yo moko soko kobongisa ngo te. Foyer na yo moko, ce que Denis Nyakeru est en train de faire, osoko kokoloba yango te. Didier Budimbu na Denis Nyakeru lisolo na ye na loba na loba oloba te. Lelo Ngobila na Denis Nyakeru na loba na loba ovandi kimia. Omoni ndenge bazosakana na yo. Ngobila azoboma ba, azoboma, azo, ab, ab, abuki nani, ateki zandu a plus de 60 000 personnes na zandu. Akomi kobuka bandako ya bato, abandi kobuka bandako. Mais Ngobila na mokongo ya golf, entre golf na bâtiment ya INSS, bato batongi na balabala. Pepito Dilala makangu na yo, mwana lunda ya tongo makangu na yo Ngobila atongi, buka pe place wana te. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Okobuka te. Eza mawa peuple congolais, Nzambo tosambelaka a épargner mwana mboka Salomon Idi Kalonda. Courage conseiller, mais yo okomi na suka. Tous ces pays ici bas, Tshilombo, n'envoie plus les gens pour chercher de me corrompre, je n'en ai pas besoin. Mieux vaut peu avec la paix que beaucoup avec les chagrins. C'est la parole de Dieu. Tshilombo okomi na suka. L'argent c'est rien. Les biens mal acquis ne profitent jamais. Les biens mal acquis ne profitent jamais. Peuple congolais totelema balinga baboma lelo Salomon Idi Kalonda mutatindi balongoli baluba ya bawewa na Lubumbashi tina na Maniema na Dani Banza. Léopard abeta match na Mazembe aboyi. Mais bongisa stade okoki pe kobongisa te. Tokomi wana tokutani mbala nsima. Merci. Oye na société, ba société ebele boyokana eza te. Tokóma na bafoyer, na bafoyer ndenge moko, papa na mama dialogue eza te. Ekóma lobi mwana abimi faser, akimi ndako, mwana akomi na balabala, mwana akomolala na wenze. Mpo nini dialogue eza te na bafoyer? Omoni lelo mindele basanganaki, basali erreur, mbongo ekomi makasi mpo na dialogue. Dialogue nde esali dollar lelo ezala makasi, dialogue nde esali lelo livre sterling ezala makasi. Yango moni dialogue eza nécessaire na vie na biso. Dans tout ça, dialogue eza unitaire. Tcha tchikicha, Congo dialogue, Congo dialogue, Congo dialogue. Tosaboni biso nyonso na Congo dialogue sur YouTube.